Batu balobaka nini bozo sambela mutu. Balobaka be balobaka te. Tozali kokende. Bawana batikali sima. Mutu na mutu alanda nani? Landa tata na yo. Oyo tselaka motema. Yo moko yebiye. Mingi mpe balobi a satana pe azali mutu. Peo bayokelaka ye bazali be bazali te. Tozali kokende. Tozali kokende. Baba with the Congo again. Baba with the Congo again. Ayaya papa gamba mvumbye. Gamba ofwa. Baba mfulu mfulu. Gamba mfulu mfulu. Atapuluye. Oye. Sasa kumulukuna tata pulu. Papa Polo Taki. Taki. Papa Polo Tazawan. Kokumisa nzambe mususu te bobele ngai kosala ekeko moko te mpona kokumisa yango ezala ata eloko nini oyo ekoki na bikelamu oyo ezali na likolo awa na se to na mai oyo ezali na se ya mabele kofukamela nzambe ya ndenge wana te kofukamela nzambe ya ndenge wana te pe kokumisa yango te pamba te ngai yawe nzambe na yo nazali nzambe moko ya zuwa.
repentir, du mauvais héritage de la magie. Dieu ne partage pas. Il nous a créés, nous, en tant qu'êtres humains. Donc nous sommes ses créatures, nous sommes ses instruments. Dieu est jaloux lorsque nous allons prier de petits dieux. Tokotia c'était na likambo yo. Pona nini tolobi likambo yo? Nzambe tanga sikelaki mokili, Nzambe azalaki na ba ange na ye. Dieu avait ses anges. Ba ange na ye zalaki lokola libota na ye. Libota ya tata Nzambe. Oyo babandaki kokabola nyonso na tata Nzambe, makambo nyonso na tata Nzambe, bango bayebaki mutu mosusu bayebaki kaka Nzambe ekelamu na biso, ye wana libota na biso. Et pourtant, parmi ba ange na ye, ezalaki na ange mosusu azalaki plus apprécié. Ye akanisaki ke ye azali na place munene koleka ba ange mosusu. Aye kotuna tata Nzambe. Mukolo mosusu Nzambe ayebisi ye soki oza na ba rapport na yo kende kopesa pa mwana na ngai. C'était pour lui un grand étonnement. Dieu avait encore un autre fils en dehors de lui et des autres. Or Dieu avait encore un autre fils à qui kopesa rapport. Mukolo mosusu kolo sabi non kobanda lelo rapport na yo okopesa pa ya molimo mosantu. Ça c'était la révolution totale. Jamais il n'y a pas de molimo mosantu. Nous sommes tous égaux parce que tozali bana ya libota moko. Tozali bana ya libota moko. Tango wana Nzambe azali na ba ange na ye. Asali nanu yo mutu te. Asali nanu yo mutu te. Mais Nzambe azali ko vivre na ba ange na libota na ye. La révolution commence. Au monde, la révolution est bannie na tango wana. Ah, Nzambe azali na mwana mususu oyo biso toyebi te. Molimo mosantu jamais. Bakomeli pa ya molimo mosantu. Ange wana yebisi molimo mosantu albi yeba kobanda lelo tozali nga na yo ndenge moko. Yo molimo mosantu ngai pe molimo mosantu. Parce que libota ya tata Nzambe ba ange na ye ndenge papa bande ko yebisa biso tango nyonso ke bino nyonso bozali ba ange na ngai. Les anges de Dieu. Libota ya papa Simon Kimbangu. Ngana yo tozali libota ya papa ni Simon Kimbangu. Révolution commence. Satan sali révolution pa ya molimo mosantu. Molimo mosantu ali bon. Lokola yo sali révolution olingi koyeba ngai te ke nazali Nzambe na yo. Molimo mosantu abokaki bango nyonso na se, abengani bango na ba ange na bango. En même temps, ba ange oyo balingaki nkolo ye o balingimaki ye molimo mosantu bango batikalaki. Par contre, oyo basalaki révolution bazalaki révoqué du royaume de Dieu. Bazali libota ya Nzambe. C'est pour cela que tango babengani bango na ba puissance nyonso. C'est-à-dire que bakoki kosala miracle, bakoki kosala makambo nyonso bali Satan aye kovana na kati ya mokili. Aye pour régner sur terre. Babengani me ye avani na mokili na ba ange na ye. Un autre royaume de Satan qui se crée. En même temps, il y a un royaume de Dieu. Nzambe atali na koki kozala boite na sala moto. Oyo akopena kokumisa ngai. Nzambe asali biloko nyonso. Asali banyama, asali bandeke, asali makambo nyonso mutu ya suka aye kosala nyonso asali bango na liloba aye kokamata yo mutu ngai na yo. Nzambe apesi biso dessin oyo ezali koressemble na ye moko, apesi biso pema, apesi biso makambo nyonso alobi mokili oyo ezali ya bino, multipliez-vous. Asaleli ete molongani na yo, multipliez-vous.
Satan a eu comme on a dit, oh là là, c'est le plus possible. A benganinga na royaume na ye, awa c'est moi qui règne. A kindelinga les sous batu mususu, oh batu bazaki puissant, mutafi ko soana nyama ko soana na koi ko yakubu maete, na ba les manioc les animaux dangereux et l'autre moka mabe ko sale maté parce que l'homme était puissant. Nzambe appelle ça que puissance nyonso parce que zaki ekelamu ya Nzambe en même temps Nzambe apesi ye mibeko nde mibeko ngana yo bandimi lelo yo papa apesi so mibeko bolingo mibeko misala apesi biso pe puissance soki totosi makambo wana mibeko wana okoki kosala ba miracle oyo ye moko Nzambe asalaka yango nini kolongisa biso e makambo misatu bolingo mibeko na nini e Satan dérangé naba ange na ye ndenge toyebi histoire Satan aye kokotela nyoka mpona kokosa Adam na Eve bakweyisa bango kolesa bango bondoki mpona nini bakoma ndenge moko na bango otali kasi pasi ya ngai na yo mutu ebandaki tokwei Mais Nzambe oyo akelaki moto alobi te nakokende kosala récupération biso nyonso tokokita na se po to récupérer ekelamu na biso banzambe misato baye kobotama ono papa kisolokele papa dialongana papa jange na kutima bakiti bango nyonso na se mpo na nini balongola ngai na yo moto na pasi oyo tozalaki na yango ya Satana pamba te Dieu a dit récupération papa lobi Satan asalaki moto te ngai moto nasalaki moto je vais récupérer tout le monde bango nyonso baye na se baye na se oyo papa lobaki ntango nyonso papa simokima okenda azoba biso loba ya kala loba mpe ya sika banvola misato banzambe na biso baye na libota na bango c'est la même chose oyo elekaki na likolo eye koleka lisusu awa na se baange libota ya papa simo kimbanga ce sont des anges ya banzambe biso moko mpe ndenge moko bapapa basali mission na bango en même temps bapapa balobi oh tokoki kokende boye te il faut continuité ezala babengisi libota mobimba oyo bayebaki bandakala kobanda lelo mutu oyo akosimba bino ye wana papa simo kimbangu kiangani yende Nzambe na bino yende tata molimo mosantu la révolution commence révolution bandaki na likolo révolution oyo kobanda lisusu awa na se natalisi boza kolanda bavideo moko ya libota ya papa simo kimbangu kiangani mpona koloba ete biso bapapa na biso ntango bazalaki oyo azalaki chefu ya moninga azalaki te donc ntango bango bakei biso mpe toyebisi papa simo kimbangu kiangani chefu ya moninga azali te biso nyonso tozali kaka ndenge moko voilà la révolution qui commence oyo ezalaki na likolo yango ebandi na se molimo mosantu abengani baange na ye kobanda lelo bokei pembeni lokola botosinga te bakei kosala bango mangomba mosusu ndenge tomonaki Satan asalaki makambo na ye mais ils sont puissants parce bakei na puissance nyonso mpo bazalaki bana ya libota ya Nzambe tolanda malamu
batei na puissance nyonso parce que bazali libota ya tata Nzambe batioli molimo mosantu batioli tata na bango balobi biso nyonso tozali kaka ndenge moko. tozali kokende. Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et recteur légal de l'église Kimbangiste. Nos intérieurs seront rangés pour vous rendre les honneurs. À cet effet, Éminence, nous vous prions qu'il vienne voir prendre place et recevoir les honneurs. Pour recevoir les honneurs. À présent, l'heure est venue pour Papa Simon Kimbangu Kiangani de quitter son siège et de prendre place au milieu de ses fidèles afin de recevoir les honneurs. Tozali kokende. Les musiciens jouent de leurs instruments et défilent en même temps. Ils passent devant Papa Simon Kimbangu Kiangani pour le saluer. Tambour, trompette, saxophone, les instruments sont nombreux. Les membres du GTKI, groupe théâtral kimbanguiste, animent de leur côté. Nous pouvons lire la joie sur tous les visages de ces fidèles qui arborent fièrement l'uniforme kimbanguiste.
c'est-à-dire le port de vert et de blanc, symbole d'espoir et de pureté. Pendant ce temps, et à quelques mètres de là, la parade continue. Malgré leurs démarches assurées, ces jeunes hommes ne sont pas des militaires mais des surveillants, c'est-à-dire des membres du service de sécurité de l'église kimbanguiste. Vous pouvez admirer sur ces images la beauté de la précision avec laquelle ils se déplacent. Si les femmes ont su trouver leur place au sein des surveillants, elles ne sont pas les seules. En effet, les enfants aussi font partie à part entière de ce mouvement. Il y en a des jeunes et même des tout petits. Aujourd'hui, le vendredi 12 octobre 2007, l'église kimbanguiste célèbre un double anniversaire. Tout d'abord, le 56e anniversaire de la mort de Papa Simo Kimbangu, fondateur de l'église kimbanguiste et Saint-Esprit, mais elle célèbre aussi le 56e anniversaire de la naissance de Papa Simo Kimbangu Kiangani, l'actuel chef spirituel. Plus qu'un symbole, nous avons ainsi la preuve de la réincarnation de Papa Simo Kimbangu le Saint-Esprit, en la personne de Papa Simo Kimbangu Kiangani. Car en effet, c'est en 1951, lorsque Papa Simo Kimbangu est mort, qu'est né Papa Simo Kimbangu Kiangani, l'actuel chef spirituel de l'église kimbanguiste. Les surveillants continuent de parader devant le chef spirituel. Pendant ce temps, un peu éloigné du reste du groupe et de la cérémonie, certains pèlerins préparent le repas de ce soir. De même que les surveillants de l'église kimbanguiste, les musiciens de la fanfare sont également vêtus de vert et de blanc. Sur ces images, deux jeunes enfants sont en train de se baigner dans l'eau bénite de Kamba. Se baigner dans cette eau bénite permet de se purifier le corps et l'esprit.
batioli tata na bango molimo mosantu abi kobanda lelo natie bino pembeni oyo esalamaki na likolo na ntango ya kala yango nde esalami mpe sikoyo na ntango ya sika botali makambo tozali kovivre na kati ya lingomba mingi tozali kosomoka mingi tokomi koloba papa Simon Kimbangu Kyangani alekisi papa Simon Kimbangu mais mobeko ozali mobeko oyo ezalaki na likolo yango wana nde eye lelo oyo na se na ntango na biso kasi moko na biso asosola tozali kokende wapi touti wapi Nzambe apesi mobeko kobanda lelo okolia ngulu te ngulu za kaka nyama soki na lengulu o baliaka bango bakufa ndenge nini oyebi biwa na bango te likambo ya tata Nzambe kozaka likambo ya molimo ya bonzoto te yo na nzoto kufi te me na molimo noza ya kokufa pamba te otosi te oyebi ntina nini ya pekisa eloko wana te tango papa alobi ke kobanda lelo nalingi susu ozala boteza bato bakomi koyimayima papa Simon Kimbangu Kyangani alekisi papa Simon Kimbangu Kyangani alekisi papa Simon Kimbangu Kyangani alekisi apesi biso lisese tozali banani tozali bandeke tozali banyama boyebi nyamo babengaka chauve-souris na bato balinga babengaka lolema ezali ndeke wana azalaka ndeke kasi mutu na ye ezali ya nyama atambolaka na moi te atambolaka kaka na butu ye soki obomi okomona bakolo na ye ya baaigle mutu na ye ya bampuku ya nyama mpenza okomona ovuma nyama mapapu na ye ya bandeke akufi bandeke babi mais ndeko na biso akufi to atokunda ye baya kotala ndeke wana mais wana zali ndeke te biso bandeke tozalaka boye te biso bandeke tozalaka na mapapu munoko na biso ozalaka boye te mais tomoni aza lokola munoko ya banyama tobenga banyama baye pe banyama baye batala babi mais tomoni aza na mutu ya banyama mais aza na mapapu biso banyama tozalaka mapapu te batikaki ye akufaki na ye apolaki mutu akokunda ye azalaki te elingi koloba nini papa na biso Nzambe na biso abi nous devons faire un choix soit nous sommes les Kimbangisi bana papa molimo mosantu soit tozali bana ya Satana Satan koyaki Nzambe abwakaki ye asali révolution totale aye na se lisusu révolution na makambo ya kala ya sika ezongi lisusu allez tokele pembeni et nous devons nous poser la question est-ce que tokoyeba mutu wana azali Nzambe to Satan na ndenge nini na misala lelo oyo Satan bakoyaki na se amemaki makambo ya mabe il a créé la magie makambo ebele ezali ya mabe est-ce que yo Kimbangisi oki kosala magie non soki lelo okamati opesi mbongo omoni mbongo ezali kobima na magie magicien abeti bageti magique mbongo esopali ebele mbongo ebele ozwi mbongo wana okopesa epa tata na yo okopesa epa Nzambe parce que ezali oyebi yo moko euti na esika ya mabe mpo na nini yo kozwa yango mpe okopesa epa tata Nzambe tokomile bainterprétation mingi na likambo ya molimo mosantu na makambo ekomami na kati ya Bible chacun veut interpréter de sa façon mutu aza kointerprete na ndenge na ye tongi tobosana nzela oyo toutaki na bisika tokomi biso bana ya papa Simon Kimbangu Kyangani tongi tointerprete makambo na ndenge na biso yo mbongo oyebi ezali ya magie oyebi yango okozwa yango yo mona mibeko okozwa yango te mais ntango mosusu tokosimbaka bambongo ya magie oyo toyebi te biloko tokoliaka oyo toyebi esika euti te biloko mosusu ezalaka ata mosusu bandoki babimisi akamati abeti nzete akomisi yango nyama ateki tosombi tole yango bakosala biso tosala libondeli ava kolia biloko pamba te esika ekoutaka toyebaka te me mbongo soki moto akabeli yo sambela mpasi oyebi esika mbongo wana euti te la osali lisumu te mpo oyebi te me ntango yo oyebi keloko wana ezali ya mabe okokende mpo na nini
tala bokabone sike koti tozali interpréter makambo ya tatani na biso na ndenge ya mabe papa Simon Kimbangu kianga na petisi biso boye papa Simon Kimbangu alobibo mais papa Simon Kimbangu ayebisi bino ke libota oyo na bwakaki bango bazali lisusu bana ya tata Nzambe te bakomi bana ya Satana bakosala ba miracle ndenge leki bakotambusa bangomba bakokamata ko déplacer bangomba bino soki bolandi bango bolandi nzela ya mabe pamba te bazali libota oyo ba désobéir na molimo mosantu abwaki bango tango abwaki bango bazali lisusu bana ya tata Nzambe te bakomi bana ya Satana mingi mpe balobi Satana mpe azali moto mpe oyo bayokelaka ye bazali mpe bazali te kasi biso tokolanda tata na biso ndenge talamaki na likolo yango mpe nde esalami na ntango oyo ya molimo mosantu la même chose même révolution tozali ndenge moko na molimo mosantu bokeseni ezali te nzoka nde lokuta ntango Nzambe asiliki o papa Simon Kimbangu okianga nazali na zuwa totami na bino Nzambe azali Nzambe ya zuwa epai ya bana na ye akolinga te ke biso bana na ye tobunga nzela soki tobandi kobunga nzela tozali lisusu bana ya tata Nzambe te nakopesa mwa lisese moko ya moke lisese wana tata moko parce que ezali makambo ezali kokomela biso en cette période papa wana asalaki voyage na bandeko na ye na baninga na ye na masuwa bakei na masuwa bakei bakomi quelque part masuwa ezindi bato babikaki te kaka ye tata wana moko ye kaka moko abiki na ndenge nini asakroche na mwa eloko moko bande koflote teke omema ye na ile moko ya mosika ebwaki ye kuna papa wana esika vandaki amoni souffrance ya makasi abime na kosala ndenge nini bon na kovivre na condition oyo nga nakomi awa akamati atongi ndako na ye ya bakasa mire apaye tout asala biloko na ye akomi kovivre lokola banyama soki ozwi insecte olei ozwi mwa eloko bolei okamati nzete olei eloko ta mosusu ezali ya nini mobeso okamati olei parce que okovivre ndenge wana choix ezali te na pokwa nyonso tata wana akamataka moto na ye apelisi mpona ase réchauffe mpo abela na malili te mokolo mosusu tata wana alali awumeli na souffrance na ye alali ayoki moto molunge makasi molunge oyo ya ndenge nini alamuka mona ndako na ye wana ezali kopela parce que mwa flamme moko etushaki bakasa wana ezikisi ndako tata wana bandi kotomboka Nzambe ozali moto mabe okaboli nga na famille na ngai baninga na ngai nyonso bomi bango bakufi na mai ngai moto natikala kokamati su ndako na ngai ozikisi yango ozali Nzambe ya lokuta kobanda lelo na kokware yo lisusu te ngai mpe nakufa kaka voilà likambo ezali kokomela ngai na yo na ntango oyo biso bakimbangiste esika touti na esika tozali kokende ezali pembeni mais tobosani oyo nyonso Nzambe asalaki mpo na biso totali liwa totali bazali kokufa totali bapasi tolobi pasi leki bokabwa koti oyo Nzambe ya ndenge nini Nzambe oyo arejete biso Nzambe azalaka boye te c'est ce qui se dit en ce moment oyo lekimbangisi bazali bato baza komona pasi koleka bato ya mokili mobimba tusa Nzambe na bango papa Simon Kimbangu okianga na bungi nzela tobosani esika touti na esika biso nga na yo tokomi papa wana ndako eza kopela kaka ndako eza kopela après quelque part amona masuwa moko eza koya bato wana eza koya akamwa bipo place oyo bato ekomaka te mpo masuwa ekoma oyo ifo ozala kaka moto wana abungi nzela taka mosusu aye kose retrouve lokola ngai na se retrouve bongo bato eza koya wa ndenge nini azili epusani atali kapitaine abime kapitaine eloko nini oyo kosala awa bato bakomaka te ezali esika moko okomona motu te okomona eloko moko te ngai nabonga kobunga yo komi awa ndenge nini réponse ya kapitaine ezalaki boye soki lelo ngai nakomi awa ezali grâce ya moto oyo monene namonaki epelaki
moto wana epelaki nga kasa keta masuwa musuza kozika yango toyaki mbango po to kosekourir to récupérer bato nzoto ezalaki yo sambela nzambe na yo grâce ya moto na yo wana oyo ndako na yo wana ezikaki nde biso toye tokomi bazwi tata wana bakomi moto epeli na kati ya lingomba papa Simon Kimbangu Kyangani apesi biso bamibeko yo kimbangisi okosala boye te yo kimbangisi okokende na salle de fête te yo kimbangisi okosala boye te biso tomoni yango mabe totioli nzambe nzoka nzambe aza komona pourquoi bimisi moto wana mpo ngai na yo tobika est ce que toyebi te na nini tozali komodire nzambe biso mibale tokomi kofinga beaucoup déjà bakomi kofinga ozali so lingomba te tala lingomba mibeko yango kuna ezali kokende nayebisi bino ke Satan tango azalaki rejeté il est rejeté par sa puissance tomonaka yango soki lelo Satan alingiaka mata abimisa mbongo akobeta baguette magique mbongo ebimi abimisa nyoka mbongo ekobima tomonaki yango na histoire ya Moïse tango ake kozwa alibere bana Israël magicien ya roi bazalaki babeti nzete na bango banyoka babimi ebele mais tango Moïse abeti nzete na ye emelaki banyoka nyonso mpona koloba ke magie ezalaki na tango wana ebanda kala bana ya Satan Ningomba papa Simon Kimbangu eloko tozali kosala mise esilaka te tokomi kolanda bainterprétation ya bato mosusu mise combien d'années eza kosila te mais tala baninga kuna na ngambo batongi kaka mbala moko esili kuna nde nzambe azali tala papa Simon Kimbangu abimisi so babibeko abimisi biso nzambe soki asali likambo chaque chose ezali na signification na yango tozalaka na koyimayima te tozala makanisi ya mabe te pamba te oyo nzambe alingi kosala mpona biso ngai na yo toyebi te tata wana soki ndako na ye ezikaka te afikaki nzambe mpo nzambe apekisi ndako na ye souffrance elekaki ekomi te na niveau wana abandi kofinga nzambe mais baye kobikisa ye grâce ya ndako wana lelo oyo ngai na yo tokomi na suka tokomi tobika papa Simon Kimbangu apesi biso mibeko ya pasi alabi oyo alingi atikala oyo aboyi akende tokomi kofinga ye toyebisika tozali kokende tososola ngai na yo bisika nini ngai na yo tozali kokende mpo toyeba ke papa na biso likambo azali kosala ezali toujours avec cause mibeko ya tata nzambe ekozalaka na ntina ata mikumba ezali ekosala nini pamba te na ntango ya nkolo Yesu etuka mpe ezalaki makasi iye mpe moto abukaki nyonso abanga nyonso abukaki yango biso toza kolanda kaka tata Simon Kimbangu aye na mokili abuki mpe nyonso bapapa basali ebiso tosali ebiso sikao tokokisa nyonso oyo balobaki toyebeli oyo tosali ezali monene mona kolime te toza na zamba te toza na nzela okoyoka nkolo Yesu pasi oyo amonaki nganga nzambe monene asambisi Yesu nganga nzambe monene atuni Yesu bituna mpona bayekoli na ye mpe mateya na ye Yesu azongiseli ye boye ngai nazalaki kosakola polele na miso ya bato nyonso mikolo nyonso nazalaki koteya na bandako ya lisanga mpe na bandako ya nzambe esika bayuda nyonso basanganaka nalobaki likambo moko te na kobombana mpo na nini ozali kotuna ngai tuna bato oyo bayokaki maloba na ngai bango bayebi malamu makambo nazalaki koloba ntango Yesu alobi bongo mokengeli moko azalaki wana abeti ye mbata mpe agangeli ye ozali kozongisa ndenge wana na nganga nzambe monene Yesu azongiseli ye boye soki nalobi mabe lakisa ngai mabe yango kasi soki nalobi malamu mpona nini obeti ngai toleki tokei sikoyo na Jean 10
32 à 38. Les Juifs lui disent, ce n'est point pour une bonne œuvre que nous te lapidons, mais pour un blasphème. Parce que toi, qui es un homme, tu t'es fait Dieu. Nga na yo tobani ko lapider Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ezali le tambo lokutate. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Azali nzambe to azali moto lokola biso. Tozali kolanda batu ya mukolo mosu na tala émission na télévision na internet un kibangiste journaliste à l'Obiboy. Depuis quand Papa Simon Kimbangu a commis molimo mosantu? Papa Simon Kimbangu tebaika Papa Simon Kimbangu Kiangani et du coup boza ko benga molimo mosantu. Papa Simon Kimbangu azali molimo mosantu te azali moto lokola biso. Thèse wana ezali thèse ezali kolobama soki tolandi histoire ya lingomba na biso biso tozali koyeba tina likambo ya lingomba na biso te. Lingomba oyo ezali lingomba ya molimo mosantu oyo nyonso ekomamaki na likolo ntango ya kala yango mpe ezali kosala matango ya sika. Papa Diangenda bafingaki la même chose. Papa Diangenda azali nzambe te, Papa Diangenda azali boye azali moto lokola biso, mais mpo na kolakisaki azalaki ye wana Papa Simon Kimbangu tomonaki bamiraki asalaki komema moto na ebale na vélo kotambusa ye plusieurs kilomètres na likolo ya mai kolongola na Kisasa kina Mbandaka. Bapapa bazali banzambe tozali kosakana na moto tozali kobunga nzela mpo tokende banzela mosusu ye wana Papa Simon Kimbangu Kiangani ye wana Papa Diangenda akomi na tango oyo apesi so mibeko ya makasi tokomi kofinga etobi depuis quand aza molimo mosantu. Mais Papa Simon Kimbangu Kiangani babi soki bondimi ata ngai te mais bondima quand même ba œuvre na ngai totala misala Papa Simon Kimbangu Kiangani azali kosala totala misala Papa Simon Kimbangu azali kosala tobengi ye moto tondimi ete tokomi kofinga ye tokomi kotiola ye pamba te besika mosusu bazali kosala bamiracle me alobaki yango abi mikolo ekoya nakotikala nga moko mingi bokokende parce que nakodurcir makambo yango ngai na yo bakimbangisi tomona banani bazali bana ya bilaka nani akokende balanda banzambe mosusu oyo molimo mosantu abenganaki bango to oyo banani bakotikala epai ya molimo mosantu. Ezali mutuna oyo ngani ya oto kokokenda yango nani akokende epai ya nzambe oyo molimo mosantu abenganaki bango. Mais nous avons un grand Dieu en majesté yewana Papa Simon Kimbangu Kiangani totioli Papa Diangenda pe totiola kiende ndo wana na noma papa alobaki makambo oyo tolobike kokabwani koya bana ya nzambe daba ya nani papa asali voyage na ye na Kisangani Igato kininga olumini matumwabe naite odosala ngona bango bango banani bapapa naite Tolingi toka bola,
chama dilembo bianga satana mokonzi wa lifelo. Yandi voka yandi kwe. Yandi voka yandi kwe. Ale, nikuna ntoto bana bimbel. Tu nikut. Tango iko kitoka bwana. Tango iko kitoka bwana. Tango iko kitoka bwana. Tango iko kitoka bwana. Tango iko kitoka bwana, tango iko kitoka bwana, tango iko kitoka bwana, tango iko kitoka bwana. Papa, ninkutumia makasu. Nikatia kakaku. Batula mnya hanelonga. Batetela nani kasu. Basili lulum. Propekisa. Kansi, maswanga mama tuboki lama mnikongo kekimbele. Maswanga. Eyiphunza ewunsungu kosu ntango tukwende kuno wela ibuluva batini sikya muntu siriye bukase bukakala musuru kakala bantoto hola la kwa katabula ambisika bwako bui maswange bon bisanu byabi bon achuki vazo bakangiri chuki bisanu bya babene bana bimbere bavanga papa balambiri lukumuna nzungu yanene lwalu ilwengo batombolelenga luku yakala po masemandi kazolelenwa kopo ba mama bakala yifukyo sika kwa lungungu nakati tukawozudia mama chef telan kala ka ko telem kala pi tozali kokende moto alanda tatana ye
lelo oyo tokomi na ntango oyo papa Simon Kimbangu ye moko en personne na dernière génération avandi na biso alobi ke nakomema bino ti na nzela na kokomisa bino ti na destination ngai na osiko topo na nzela tokokende nazongeli likambo wana lisusu nzambe na likolo akweyisaki baange na ye libota na ye akweyisaki bango mpo na kozanga kotosa molimo mosantu ntango ya kala na ntango ya sika molimo mosantu baange na ye lisusu libota na ye baboyi kondimaki ye azali molimo mosantu abi biso nyonso tozali ndenge moko akamaki akweyisi bango lisusu abengani bango alobi na royaume na nga bokozala lisusu te ngai na yo topo na nzela ndenge papa baki moto na moto na tata na ye moto na moto apo na tata na ye soki yo nde ozala babenga yo sauve-souris ozali na mapapu ozali mpe na elongi ya nyama tikala okokufa okopola nzambe akoyeba yo te mais soki ya so ozali mwana ya papa molimo mosantu papa Simon Kimbangu Kyangani ezali le moment ya oyo ya koyeba nzela ozali kokende mpe esika nini ozali kokende mpe nani ozali kolanda tasukisi bongo na kombo ata mokongo mosantu totelema